Bonjour à tous et à toutes, bon week-end à tous. Eh, ba mama, ba papa, congolais, congolaise. Papa soki olingaka mama azala propre, perruque yango wana. Mama soki olingaka mutu no ezala propre, ozelaka te ke papa asombelaka yo perruque yango wana. Eh, oyo aza na numero ya telefone ya WhatsApp ya Mère Fashion, okomi message soki olingi perruque parce que eza sur commande, eza te o lakisanga ba couleur non, mais perruque oyo eza na ba couleur nyonso. So olingi ya marron ezali, ya jaune ezali, ya blonde ezali, ya rouge ezali, so olingi pe ya vert ezali. Donc ezo dépendre na bino ba couleur bolingi. Ba perruque mosusu pe ezali ya ba tresse collée ezali, ba gros bébé ya ba ya boye pe ezali. Donc bo commander, bo hésiter te. Soki olingi perruque ya ba tresse ezali, ka ba tresse moto eza ya ba perruque ya lisse eza te, ka ya ba tresse.